Makambo oyo ezosalama na Kongo ezokamwisa ngai. Comportement na biso Bakongole ezolekela ngai. Indifférence na biso Bakongole ezokamwisa ngai. Bozoba e bozoba ya Bakongole. Trahison e trahison ya Bakongole. Corruption, corruption ya Bakongole. Bakoko na biso bazwaka chance, ngai na yo tozwi te. Bakoko na biso bazwaka opportunité, ngai na yo tozwi te. Bakolisaka bango na fimbo ya bapaya e. Kasi batelemaka, babundaka, bazwaki indépendance. Kaka bango Bakongole basusu bazongi epai ya bamindele, bazongisi occupation na Congo. Lelo Kongo ekoma kosouffrir. Bozoba e bozoba ya Bakongole. Trahison e trahison ya Bakongole. Corruption, corruption ya Bakongole. Liboso tobandaki kokanisa bamindele bazalaka na basecrets, babombaka yango na kati ya bakelasi na bango, babombaka yango mpe lisusu na babolingo na bango. Lelo tokoma kobota, kobalana na bango bamindele. Lelo tokoma kokende na bakelasi moko na bango. Kasi mpo na nini biso toza kokoka kose libérer te? Bozoba e bozoba ya Bakongole. Trahison e trahison ya Bakongole. Corruption, corruption ya Bakongole. Banda baboti na biso babota biso kaka na pasi ei. Biso nyonso na Kongo tokola kaka na pasi ei. Kasi tomonaka à partir ya maréchal Mobutu, bapoliticiens bazali kosakana na biso peuple, bateki mboka e. Bapoliticiens bateki mboka, bakabi mboka e. Bapoliticiens bakabi mboka, bazali kovivre se na baintérêts na bango personnel. Makambo oyo ekosalama na Kongo ezokamwisa ngai. Complicité ya bapoliticiens ezokamwisa ngai. Bozoba e bozoba ya Bakongole. Injustice, injustice ya Bakongole. Trahison, trahison ya Bakongole. Makambo nyonso ezosalama na Kongo ezokamwisa ngai. Corruption oyo ya Bakongole ezolekela ngai. Indifférence na biso Bakongole ezokamwisa ngai. Toteki mboka, toteki mboka, toteki mboka e. Bandeko, tokabi mboka, tokabi mboka, tokabi mboka e. Bapiller Kongo, bapiller Kongo, bapiller Kongo e. Bozoba e bozoba ya Bakongole. Nzembo oyo nayembi yango boye, topartager yango de partout. Mutu oyo alingi abunda na baerreurs asalaki na passé, il faut abanda nanu tout d'abord ya kondima baerreurs na ye mpona atelema, abanda kobunda. Alors biso, il faut to reconnaître ke tokometaki baerreurs ya indifférence na biso, complicité na biso, trahison na biso mpo na mboka na biso. Alors c'est le moment ya biso nyonso kotelema, toloba: oui, tokometaki baerreurs na passé oyo esali ke banguna bakotela biso, baboma biso, bakomisa biso baesclaves na kati ya mboka na biso. Congolais de partout, telema, on est ensemble pour le Congo. Nous se battrons jusqu'à la libération du Congo. Ingeta, ingeta, ingeta. Parole de Debo Henri Bosenzo. Ingeta.